Nzambe alola soki nga nalia ata un franc ya mwana mwasi alobi soki nalia ata un franc nakufa. Mama na bango aye, papa oza ya Nzambe, c'est nous te demandons vraiment, nous sommes convaincus yo oza ya Nzambe, okoyede biso, Nzambe moto atindi biso, nazwaki boye boye boye. Mama alobiki asambelaka na aseka, papa aide biso solo na kati, parce que le monsieur en question aida nga na premier visa na nga nazwa na vie. Nabengi mpe petit frère edele ngai actrice na biso, donc nasengi kutu petit frère ke edele ngai actrice na biso pour réunir tous ces documents. Soki a réunir, okay, la fille m'appelle, président na na posa tosolo. Gabi, tu parles au téléphone te na na posa mwa tomonana tosolo. Ngabi, ok, viens la maison. Papa, sikoyo badocument nga badocument, ça va vous coûter, je pense, 500 $, parce que ko réunir, parce que aza ata na document moko te. Po papa wana asengi bango 4000 mpo na ye na mwana, mais comme nayebi ye te, nakokoka komonana na ye te mpo bamakambo ezalaka compliqué. Sali sali na bandeko nyonso bozolanda biso à travers le monde. Jerry Kobetox na bino yeyo 207, napesi bino bambote ebele. Bocontinue toujours kos'abonner na chaîne na bino Feza TV RDC, Feza TV RDC. Alors bocontinue kos'abonner, bopartage bavideo, boaime. Ozwi video, tindela mpe moninga, kozala égoïste te. Bana membre, Jerry Kobetox na bino yeyo, mosala ezocontinue. Alors lelo toza na ya Gautier Business, kaka ndenge ezalaka, tozosala analyse sur mbutu mbutu ekoti na théâtre, emame emame oyo ekoti na théâtre. Toyokaki ndeko na biso Naomi Barcelone oyo bozwaki bapropos alobaki par rapport ya kulutu na ye Caleb Tukebana, mais président Caleb avandi kimia te depuis Paris, a réagir. Réaction na ye par rapport ya maloba ya ndeko na biso Barcelone, Naomi Barcelone alobaki concernant affaire 12 000 $ na ye, il fallait faire voyager na mwana na ye. Et président Caleb alekaki na émission ya ndeko na biso moko kuna oyo aza libanda ya mboka. Boyoki to boyoki te, nayokisa bino yango, natalisa bino yango, parce que biso toza toujours au milieu du village. Tozosenga na bandeko makambo oyo ekende na ndenge wana te. Me naza na ya Gautier Business awa. Bonjour ya Gautier Business. Bonjour Jerry Kamiende 207 de la presse. Napesi déjà mbote na bandeko nyonso balanda biso na Feza TV RDC. Vraiment nayebi ke ntango tolekaka boye ezala mpo bino bosepela, biso mpe tozala. Nayebi ke émission eleka bien. Alors oyebi ke émission ekoleka bien ya Gautier Business na ndenge kaka ezalaka. Tika napesa nanu mpe ba bana membre bambote ebele esika bazwami bango balingaka vraiment Jerry Kobetox na bango asola na bango. Mama Titi la source, napesi yo bambote ebele. Mama Elisa Monoko Banke, bambote na yo. Et puis mama Mawete Pedro, nabosani te mama Gi moninga ya mama Lili, Salon Bercy, esika oyo batalaka Jerry Kobetox epai ya Jackson Mangala, mama Abe, mama na Lison. Donc napesi yo bambote ebele. Zola de la Cruz, Zola de la Cruz, napesi yo bambote ebele. Et puis mokonzi ya bazombo Zola de la Cruz, napesi yo bambote ebele. Et puis ve na nga Claude Ndombasi baza IDPS momba, président Chiba Babenda Koko Panga Sudi, napesi bino bambote ebele. Ya Côté Business, mbutu mbutu na kati ya théâtre, yo mpo oza mwa ancien na mosala oyo, oyo oza mpe moko ya théâtre, scénariste. Naomi Barcelone, omonaki bapropos atenaki par rapport ya mbongo na ye. Et puis lelo président Caleb Tukebana a réagir. Avant tokende koyokisa bato video wana, tokende kotalisa bato video wana, président Caleb alobi alia mbongo ya Barcelone te, agire alia mbongo ya Naomi Barcelone te. Bon, eza mpenza mpasi mposo omoni vérité, Nzambe nalolaka moto ayeba vérité. Omoni Naomi alobaki, président Caleb mpe alobi, eza mwa mpasi. Omoni moko azolela mbongo na ye na minute ngo nasala analyse. Bon, moko azolela mbongo na ye oyo alobi de 2017 à 2019, 12 000 $, azolela mbongo na ye. Mais moko sikoyo azolela réputation na ye. Ozo comprendre? Qui dit vrai, qui dit faux na kati ya makambo wana. Mais eloko moko nasepelaki na, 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 na bango mibale, bakenda yango na ba injure te. Ozomona moko mpena neti Naomi aza mwana mwasi a fait preuve ya bonne éducation ya bakenda yango na ba injure te, mais babimi nango na video. Les paroles s'envolent, les vidéos restent. Nga nakenda na ndenge ya malembe te. Omoni bien ke Naomi azalaki na kanda. Omoni ere moko kutu kanda elekaki ye, ola crache mabe, atikaki émission, akei, mais aye kozonga. Omoni eloko ya liboso nano esala nga bien wana, po akei nango na ndenge akanda te. Et puis azocontinue koloba par respect président Caleb, emo abengi vie na nga, azocontinue kaka koloba bongo, mais naosenga futanga mbongo na nga, futanga mbongo na nga. Tolandi mpe président Caleb, atako aboya, bakoma koboya kotanga nkombo ya Naomi, mais azaka leki na ye, azo se plaindre par rapport ya réputation na ye. Ezaka mpasi. Voilà, alors avant de débattre dans le débat makasi, tokende na régie kuna, toyoka, tokoki koyoka ndambu, tokoki koyoka mpe mobimba ndenge kaka bakotiela biso wana. Président Caleb, droit de réponse. Nzambe alola, soki nga nalia ata 1 franc ya mwana mwasi oyo alobi, soki nalia ata 1 franc, nakufa. Naosala serment, Nzambe alola, soki nalia ata 1 franc ya mwana mwasi wana alobi nazwa ye 12 000, que je meurs. Nakumbaka motuka, nasala accident, nakufa. Namataka avion, nakufa, soki nalia ata 1 franc na ye. Ok, je vais expliquer maintenant. Explique-nous alors. Eza mpasi mpe mawa. Yango tolobaka koaider bato na vie, des fois babiloko tokomomona ekomi kobangisa biso kosunga bato. La demoiselle, c'est une actrice. Momosu abenga: "Président, na ngai na posa tosolola." Ah. Ngai bino olobaka na téléphone, je peux parler. Oui, mais la demoiselle, c'est laquelle? Oyo alobi makambo ya nini, ya 12 000. C'est sans rancune, son nom. Non, je préfère pas. Président, on a besoin de Son tosolola. nom, c'est encore qui? Hein? Lobana, Lobana. Ok. Ok. Voilà, c'est Barcelone. Ouais, quand ndenge olobi, ça me fait très mal. Naza papa bana. Banda nabotama ti lelo na age nana, nakota ata cachot ya coin te, ata mwa bacachot, ata kokanga bakanganga te. Mais la demoiselle m'appelle escroc. Que le Dieu du ciel a justifié biso. Oyebi. Yoka, nayebi ye. Ok, La fille m'appelle: "Président, na na posa tosolola." Ngabi: "Tu parles au téléphone te, na na posa mwa tomonana, tosolo." Ngabi: "Ok, viens à la maison." Vous avez une relation nini? C'est une actrice que j'utilise aussi dans mes nzonzing. Aye na ndako: "Non, président, il faut oaider nga na voyager." Soki ngabi: "En tout cas," alobi: "Lokola yo voyageaka, peut-être okoyeba bato." Ngabi: "Vraiment, nasala yango te, je fais pas ça." Na kamwe, natala interview na ye, alobi ke nalobi nga nasalaka. Ça y est, c'est étonnant. Na ye se nasala yango te pour éviter baproblème. Nasala te, président, nga mwana na yo. En tout cas, nasala yango te, je saurais pas faire ça. Akei, azongi avec sa maman. Mama na bango aye: "Papa, oza ya Nzambe, c'est nous te demandons vraiment, nous sommes convaincus, yo oza ya Nzambe, okoaider biso. Nzambe moto atindi biso. Nazwaki boye boye boye." Mama alobiki, asambelaka na aseka: "Papa, aide biso." Nayesi mama na ye vraiment mpo na séjour mpe ya molai te. Je peux, Dieu me voit, na maloba na oloba, landanga mot à mot. Je peux, dans la mesure du possible, vous accompagner comment on prend un visa, mais moi, je ne saurais pas faire ça. Déjà na tenté, nakoki koyebisa bino ke il y a des documents qu'il faut faire. Nga nakoaider bino mpe na mutu mpo azwela bino rendez-vous, et puis je peux parler avec la personne soki akoki, soki moto asalaka na kati ya ambassade, soki akoki kosolola na ndenge akati mpo ezala facile. Papa, sala ata bongo. Papa, sikoyo badocument, badocument, ça va vous coûter, je pense, 500 $ parce que koréunir, parce que aza ata na document moko te. Et puis faut à voyager bien, faut comme un commerçant, parce que baartiste ekoma maka o. Maintenant ici, bon, ok, moi je nazo voyager, je voyage déjà dans 2 jours. Papa, mobali na ye aza kozela ye. Papa, aide biso. Nga: "Il faut d'abord des documents." Sikoyo badocument ngo, papa, bazwaka wapi? Ngai bon, ça va. Ah, lokola mama ya mokolo ayeti na ndako azobondela nga boye, nabi bon, ça va, nabenga leki na nga aede bino mpo bobimisa badokima wana, mais il faut 500 mpo na boréunir badokima tout de voyage. Soki boréunir yango nyonso, moi maintenant je vais parler avec l'homme qui travaille là-bas, si eh, il peut déjà vous trouver les rendez-vous d'aider abongisela bino masolo na kati, parce que les messieurs en question aidanga na premier visa nanga nazwa na vie. En base de quoi tu as dit 500 wana? Déjà, faut avoir les NRC, faut avoir l'identification nationale, faut avoir bah, autorisation d'ouverture, bah, y a, bah, y a, y a boutique. Bah, bah, c'est vraiment un tas de documents qu'il faut avoir. Parce que ngai moko na bandaki nazalaki moto ya visa, je prenais tout ça. Évidemment, ils reviennent avec les 500. Mais bon, ça va, petit, nabengi pe petit frère, aidez ngai actrice na biso. Donc, nasengi kutu petit frère ke aidez ngai actrice na biso pour réunir tous ces documents. Ce qui a réunir, moi je vais appeler les papas, azwila ye rendez-vous, abongisela ye masolo. C'est bon, na voyagé. Basali pe ba document réunis. Oh, papa, ba document ekoki. Ah, loka ba document ekoki, j'appelle maintenant les papas. Nabengi papa nanga wana. Papa, pardon papa nanga. Aider, c'est ma cousine. Monika ba papa basala na ambassade balinga vraiment te makambo na bango yebana. Nabi aider aza cousine nanga. Est-ce que ça ba document te ngabi ba document ne nyonso ezali. Papa na bi bon ngai comme na yebi ete vraiment na koka kozwa po papa wana sengi bango 4000 po na ye na mwana. Mais comme na yebi ete na kokoka komonana na ye te po ba makambo ezalaka compliqué. Ngai papa bon, est-ce que tu peux quand même accepter que leki nanga aya azwa mbongo na bango ya kopesa yo? Abi non, c'est pas un problème. Nayebisi leki nanga ça va, zwa kasi mbongo pa ya ndeko na biso mwasi, okende otikela papa. Papa na alobi faut aloba boye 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 ere bakotuna ba question na ambassade ya Espagne. A répondre boye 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 boye. On est parti. Nga na sina voyage. Ata un franc kala nde na bina ata un franc na bango na liate. Na voyage. Les, la dame a pris quand même l'argent, les 4000, bakei bapesi papa. Papa alobi soki au cas où esimbi te bakozwa mbongo na bango. Moi j'ai servi que ya pont ya papa asalaka na ambassade na mpo na aider ye na idée ya ko aider seulement. C'est notre actrice. Hors de moi mauvaise volonté ya ko ko kosala oyo esalama. Yango ko aider oyo toyebi te, ah Nzambe. Je sais pas. Je sais pas. Makambo tokomona na vie, ça laisse à désirer. Accueillir rendez-vous. Accueillir pe na rendez-vous na ambassade d'Espagne. Batuni ba question mais a répondaki ndenge bayebisaki a répondre te. Papa nguta alobi ah, mais nazwi dossier mais a répondre ndenge falaki na ndenge nayebisaki bino te, mais de toutes les façons on va voir. Bon, je sais pas. Bazeli mokolo ya visa est raté. Papa na alobi je suis désolé, boya ko récupérer mbongo na bino. Papa nga nazwi 4000 azongisi. Nabengi ye, nabi ah lokola est raté mbongo na bino, parce que j'ai parlé aussi avec son mari, parce que bandeko bondelanga vraiment na aider bango. Mbongo na bino yango oyo. Hey papa, kotika biso te. Luka ata motu mosusu. Papa, ah, nabi nayebisi bango, je naza na motu te. La maman, mais maman na ye kuta bi papa siko ndenge nini raté lisusu ngabi mama, naza vraiment désolé, nga naza ambassade te. Nga na ngai kana aider bino. Po bo réunir ba documents pe bokotisa nga na piaka visa te. Et puis nayebisa bino na nasala nasalaka mambo ya visa te et je n'ai même pas besoin que vous me donnez même pas $50. Naolakisa bino kaka bazalaka na document oyo, bazalaka na oyo, bazalaka na oyo, et puis bakotisaka boye, balobaka boye. C'est comme toi, tu peux aussi me demander, Caleb namona oyaka ka trop. Est-ce que ko edenga te na zwa visa? So lokola nga na yaka na visa, er na bana oya na visa. Na oyebi soki non, tu peux faire ça, ça, ça et ça. Est-ce que oza na mutu te? Ah, nga, donc nga nayebi mutu moko. Er nga na zwaka ye mutu ayedaka nga. On se limite là. Le monsieur remet leur argent. Mobali na ye azalaka na Lyon, abengi nga papa, vraiment il faut nous aider, kotika biso te. Soki ata mutu mosusu azali, nga ah papa na nga lokola ya liboso déjà epesi te. Récupérer votre argent, on se limite là. Et puis ngai na bandi ba démarche na ngai ya mukanda na kokoka kozonga te. En tout cas, j'ai été dérangé à une sorte que niveau ya kobondela elekaki. Na bon, bozela natala nanu mama moko. Ye moto aidaka nga à l'époque, nazwelaka mama bana visa. Natala nano soki numero ya mama ngo ezalaka kaka. Nakoti na telefone, naye komona numero ya mama ngo ezali. Ngai namoni numero ya mama, nabenga ye. Soki ndenge aidaka ngai mpo na mami, akoki mpe koaider bino. Sans autre chose, sans nini. Nabengi mama ngo eleki. Ah mama, mama Charlotte boni, ah bien. Naza na cousine na nga. Po bato wana esengaka vraiment fo olamba ye po naza na cousine na nga aza na posa visa ye na mwana. Est-ce que ndenge oaidaka mama ya bana na bana okoki mpe koaider cousine wana? Mama Charlotte abi ah oui, kutu mikolo oyo en tout cas ba ouverture eyali. Nga atuni nga nga natuni sikoyo ozosolola ngo na combien? Te faut au moins 4000. Nabengi bango, nayebisi bango mama yango andimi aide bino. C'est juste un pont. Ozolanda nga mon frère. Dieu me voit, le Dieu du ciel me voit. Moni Nzambe alola akosala te. Oyo azoloba mpona koternir image na nga, le Dieu du ciel nous voit. Frappe Nzambe ala mabe. Je jure sur la vie même de mes enfants. Frappe Nzambe ala mabe. Soki ozolinga osala makambo mpo oternir, odétruire vie ya bato. Parce que nayaki oluka bango na ndako na bango te. Je pouvais ou ne pas les aider. Yoka ngai papa. Nabengi mama wana, mama wana andimi. Mama wana abi ok ça va. Nabengi bango papa nani mobali na sepeli abi merci vraiment merci papa nanga kotika biso te. Nayebisi leki nanga lokola outi orécupérer le mbongo na bango. Bandimi ba mama wana aide bango. Leki nanga mpe ayebi mama wana te. Nga mpe nazwi numero ya mama yango po mama yango aidaka biso na 2013. Nazwi numero ya mama yango napesi leki. Benga mama oyo nga naza na poto na oya te. De sorte que bamona mama wana bapesa mbongo na ba passeport na bango. Quand le passeport ndenge eutaki ambassade d'Espagne eye bamemi donc mama wana. Mama wana ok ça problème te dans 10 jours baozwa visa. Nga mama aide ye vraiment faut aya ko rejoindre mobali na ye. La maman fait les démarches. Nga pe nazolandelaka même tout ça et puis 10 jours namona boye mama ngo atindeli nga ba visa na bango ebimi. Nga be a Dieu soit loué. Merci parce que j'aimais tellement la fille et na mwana na ye, j'ai rendu grâce à l'Éternel. Ngabi c'est vrai ebimi na ebimi. Ngabi tindela nga kasi namona ba visa natindela mobali na ye, natindela bango. Atindeli nga photocopie natindi. Tokumisi kutu Nzambe, tosambeli. Paf! Il fallait déjà po heure bobimisi visa mutu. Faut bopesa bango po bake voyager. Mais namoni mère akomobenda temps. Oh non, faut to préparer na aéroport. Ah, ngai mama, fallait banda batonga na ba voyager te, faut to préparer. Ah, ngai c'est mama na ngai. Wana ma ya cousine na nga. Mobali na azozela ye, faut a voyager. La maman commence à tirer en longueur. Oh te, eh, il faut ah, ngai c'est maman na nga. Est-ce que visa ngo eza nango problème te? Oh te problème eza te, bato bazo voyager. Kaka ye te. La maman tellement que ça traînait pas kopesa ba visa, di nana ka ya biso. Ye pe mbongo na ye na kati, ye pa kotisa. Cousine na nga akotisa. Tante na nga akotisa parce que ça faisait que 10 jours apesa bato ba visa. Alors, ça commence à tirer en longueur. Oh. Et la maman était directement en contact avec la demoiselle. Évidemment, ndenge alobi na interview na ye, soki bake kutana, évidemment, j'ai demandé à mon petit frère à accompagner bango parce que bayebanaki te. Bakutani. Ndere nga namoni ezo en tirer en longueur, nabengi mobali na ye, ah, lokola ezo tirer en longueur, bopesa ye lisusu mbongo te. Parce que soki moto déjà visé bimi, il faut que na aéroport Angele ba voyager. Mais pourquoi ye akomoloba susu faut a coopérer bosilisa mbongo na ye bopesa lisusu te? Sur les 4000, bapesaki combien? En tout cas, ils en ont ajouté après, je sais pas, je n'étais même pas là. Ata un franc na sima na maboko na nga te, Dieu du ciel me voit. Ata un franc. Je n'ai jamais été escroc, jamais. Et ton frère, il n'avait rien reçu de ça? Rien, même pas un franc. Kaka aidé kokomisa pembeni. Subitement, la maman commençait à changer de langage. Et c'est comme si la maman aussi a été roulée par ces hommes. Pour maman, on a né mutaïda biso, mami la chata yaka na bana. Nous, on savait que comme elle nous a aidés, elle peut aussi aider une des actrices. Subitement bakomi kopesa na bambongo mosusu oyo ngai nayebi te, na bamonta bakomana na bango, je ne sais pas, nazalaki te. Ti comme ça ne tenait pas, bango bakangisi mamango. Ozolanda nga, mon frère? Bakei na kosamba, mama wana asaleli bango décharge, akozongisela bango mbongo. Il paraît ba, asimbisi bango na mutuka na ye. Je ne suis toujours pas là. Ils sont en direct, en contact direct avec la personne en justice. Jusqu'au yo yokango epa nani? On m'informe quand même, non? On m'informe. Eleki na nga mpe azoinforme nga ke etala dossier mama ngo ekomo compliqué na badina na nyonso, bambongo na bango eza pa mama wana. Et puis basambi, basaleli bango décharge, mama wana asali décharge na bango et ils se sont entendus. Et puis ndenge bayokana, le monsieur, mobali na ye abengi ngai, ayebisi ngai: "Ah papa, merci na oyo nyonso osali, ne te dérange pas, ngai monapiaki mbongo, yo oza na kati ya baproblème wana te, on sait que ozala kutu te, ne te dérange pas et mutu moko akodérange yo mpe te. Nous, on est déjà en contact avec la maman." Navanda na nga na ndenge la sœur qui dit que naza na bavoice na bai na opia ba 1000 1000. Ça, c'est étonnant, c'est étonnant. Pourquoi on doit avoir un cœur comme ça pour détruire la réputation de quelqu'un? Yango nalobi, hein, je vais rentrer à Kin, nakende lokola à ternir déjà image. Moi maintenant, abengi nga escroc. Moni, banda nabotama ti lelo, nano ata kraka na vie nanga eza te. Naza na casier judiciaire vierge. J'ai plus de 40 ans, casier judiciaire vierge. Nazala motema mabe te. Tala témoignage na nga, ne fût-ce que pa bano nga na bimisa, je n'ai jamais eu un mauvais cœur. Nandimaki parce que mama na ye aboti ye, alobi Nzambe moto alakisi eke ngam na koyede bango. Alors bosignana déjà kuna, ekomaki ntina niveau moko akelobela ntina mama Olive. Tu te rends compte là maintenant ce qu'elle fait? Le Dieu du ciel apambola ye. Oyo wana eza problème te, on ira. Wana toyoki yo. Avant te badécision finale, nokota na toyoki yo mingimingi na makambo ezalaka soki oyeli motu cop, c'est qu'indirectement oyelaki bacop mpo olobi bien no baactrice no mosusu bazali na kati. Te, bazalaki na kati aire. Biso tomoni visa ya nani? Oui, kasi ebimi. Oyede bango. Donc ntango banda osala yango, d'une part tu t'es retrouvé na rien chez la dame Je te là. dis, Dieu du ciel me voit. Ata eloko moko te, ata mbongo nalia te. Le Dieu du ciel me voit. Nasalaka, nalukaka mbongo, nakomela bato bambongo te. Moi, je cherche l'argent. Est-ce que tant likambo wana esalemi bongo, tu as rencontré l'actrice Barcelone pour parler avec elle, pour yeba réellement? On a eu le temps même à s'asseoir. Sa maman est là, mayonnaise est là, ngai na ye. Natuni bango mokolo nini: "Mama na nga, Nzambe alola omona biso. Bozwa mbongo boye kopesa nga, bino bosengi nga nalakisa bino motu akoyede bino. Nga nalakisi bino motu, moto yango mpe aeda mpe biso. Peut-être na tour na biso esimbaka, na tour na bino ere esimbi te. Mbala mona akomi mabe lokola bo aza na décharge boza na Ensemble avec les enfants nyonso na madame direct? Nga, mama wana moto ayeda biso na ngai moko, na ngai moko. Mama wana moto ayeda biso, ayeda bato ebele bana poto. C'est comme toi aussi, tu peux me demander na cousine na nga. Soki oza na motu, nga mpe nakolobela: ah, nga mama moko moto ayeda nga na visa, zwa numéro ne bosolola. En quoi ça m'implique? Ok, mais est-ce que c'est arrivé aussi que esala ope mwa pasi, dans le sens où malgré basala ebongo, mais yo quand même moto alakisa bango mama wana, de vouloir un peu Sikoyo, faire lokola- osola mpe na mama wana mpe oyeba un peu que Oui, pourquoi vous la êtes mama, arrivé, la pourquoi vous êtes mama, oui, arrivé à natuna mama wana, natuna ye, alobi ye mpe barulaki ye. Mais il paraît que la mama azozongisela bato mbongo. Il paraît que na ndenge nayokaki, parce qu'il y avait beaucoup de gens oyo mama wana asala bamakambo wana, il paraît que azongi bango baza na dossier na justice avec la mama, baza na décharge na maboko ya mama wana asignela bango. Qu'ils suivent. Peut-être baoluka siko kombo na nga, parce que nga na ndako koyebana. Soki bayaki koluka nga na ndako te mpo basenga nga nalakisa bango motu, on allait même pas parler Justice de ça. econvoka oyo na affaire wana? Non, non. Navandaka na Kinshasa, je n'ai jamais été inquiété même une seule fois. Mais comment kobenga moto escroc? Quand on appelle quelqu'un escroc, babenga yango imputation dommageable. Qu'est-ce que tu comptes faire? Je nazokita Kin, tokende justice, parce que il faut basoigner réputation na babebisi. Je j'irai devant Dieu du ciel, soki nga nalia mbongo ya Barcelone, ke kaka ekitela nga nakufa. Devant le Dieu du ciel, nakufa, que je meurs. Mais soki nga nalia te, et que bango bazoko balingi ba détruire carrière na nga, que le Dieu du ciel s'occupe d'eux et s'occuper na bango. On ne détruit pas la vie d'une personne comme ça. Ngai nasomba lupangu, mutu wana abalukela ngai ya mbongo ebele na Rigini, nabebisa réputation no te. Comment détruire eloko natongi pendant 20 ans, réputation na nga natongi pendant 20 ans na carrière, tu veux le détruire na eloko nazwa ata un franc te? Ye moko la fille, elle est là, ayebisa ngai, il me donne autant d'argent, nakozala motema mabe te ya kozwa soki 12 000 namoni. Je peux pas, je n'ai pas ça dans mon sang. Komela bato, kolia bato, je n'ai pas ça. Voilà, j'espère que touti koyoka wana bana mama. Lokola elle reconnaît. Président Caleb Tukebana, ndenge alobi, ndenge ase déchaîné, agiré liboso ya bana na ye, agiré liboso ya vie na ye, atikala koleta un franc te ya Naomi Barcelone. Bapesaka mbongo pa mama moko boye, basinya na mama na bando futa, mama na pesa bango mutuka boye na boye. Tout ça komona maloba bongo ya gote business par rapport ya oyo Naomi Barcelone alobaki. Bon, Naomi alobaki abandi kopesa mbongo. Moni sikoyo Caleb akotisaki leki ne na kati ya camp. Somona. Et puis Naomi abaki, c'était toute une bande. Zongo ino ba échelon ezalaki. Oyo azwi, oyo azwi, oyo azwi, oyo azwi. Mais oyo aleki na ye babi esimbaki te, premier dossier ndenge expliqué na esimbaki te. Nde mama na bango aye kolela, papa kotika biso boye te. Ba ake komema bango nde paya. Mama oyo asalelaka mwasi na ye, tobenga mwasi ya kala, mwasi na ye parce que toyebi te so bazali, mwasi na ye, asalelaka ye makambo, ayedaka ye, ayede ye pe. Ma mamie la chatte que to saluer déjà sika zana bana. Au moins problème ezali nini? Caleb azwi likambo, kope yaki pa na ye. Ye azwi likambo, a présenté mama moko boye. Et puis azoloba bien que maman wana na Naomi nde baza na justice. C'est que lingo ba ke Naomi déjà comprendre que Caleb te mutu aliaki mbongo, mbongo ela, mutu aliaki mbongo, eza maman wana. Selon la version de fait ya Caleb. Donc, basi kutu balongola Caleb na makambo wana. Pour ceux Caleb azalaki na kati ya makambo wana, selon ba dire na ye, ndenge tolandi ye, bango balingi bafunda nde Caleb. Mais bafunda mama wana. Et puis mutu asala décharge ke banda kozongisa mbongo ndambu, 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 eza mama wana. Mais Naomi Barcelone alobaki, Yango na suya te. Naomi Barcelone alobaki ki aza na ba audio oyo président Caleb abaki, anofute 100 $, 100 $ par mois. 1000 $. 1000 $, 1000 $ par mois. Wana selon président Caleb ndenge alobi. Mais ce que Naomi alobi te, Naomi abi aza na ba preuve ya audio, na je pense na ba décharge soki ezali ba écrit na ba ba ya ba ba décharge oyo président Caleb azo reconnaître que abana kofuta mbongo wana ba 1000, 1000, 1000, 1000. Ye moko pa alobi, ya, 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 aza na, azokama ndenge ye alobi aza na ba audio na ye wana, ba audio ya ndenge. Kasi non, oh. Bon, président Caleb alobi mama na moto aza na décharge. Likambo na justice. Toyoki ete. Naomi pa alobi aza na ba audio. Toyoki ete. Parce que lokola balobi makambo ka président Caleb alobi tokóma na justice. Oyo biso tozo souhaiter te, parce que na niveau ya corporation, tozalaka na nini na biso moko boye. Association pe pe ya théâtre pe kotala makambo Association te. yango na bina niveau, na niveau déjà association corporation nde nalobaki, président Elombe azalaka avocat na biso. Si nous avons un petit souci avec la justice, tokimaka epai na ye, ya kosambaka mpo na biso. Donc na avant kala tokóma na parquet to na nini, tokita nano na niveau wana, bayoka nano bango mibale dans l'ensemble. Ozo comprendre? Parce que passe esaleli mpo Naomi alobi namonaki président Esobe. Atanga ekombo ya Esobe, non, non, atanga kombo Esobe mpo atanga ekombo ya bato, amonaki mpe président Paco. Président Paco, président Esobe, ozo comprendre? Nayebi te so amoni mpe président Elombe. Mais ngai natangi kombo ya bato nayokaki. Sikoyo ntango ye atangaki bango, amonaki bango, est ce que bango bamonaki Caleb te? Po bayebisa Caleb wana petit tueur na biso, soki oza na mbongo na ye ozongisa, to bavandisa bango mibale bayokana. Bon, peut-être soki esalemaka bongo à l'époque, en son temps, nandimi te tonga tokóma na baniveau oyo. Mais nde kaka balobaka, ezalaka nango makambo ezala nango trop tard te. C'est possible que to arrange yango, to arrange yango vraiment, to arrange yango. Voilà, c'est possible to arrange yango. Qui dit mieux? Naomi Barcelone alobi bazwi mbongo na ye 12 000 dollars na ye. Président Caleb agire alobi alie mbongo wana te, apesa dossier na pa mama moko boye. Histoire à suivre, bana poto bana monde entier. Puis tozosenga mpe na association ya théâtre, toza na avocat monene président Elombe Sukari oyo batelemela likambo wana, babengisa bandeko mibale wana parce que esala soni ya théâtre te. Président Masumu le président, bokota likambo vraiment eza likambo ba comédien mibale, comme ça solution ezwama. Ya gotie business maloba na yo ya suka po tokoma kokende na suka. Te, je suis ah, cousin. Artiste, maintenant na nini soki esala? Non, mais quand même, on a ça émission. Eh, vous avez émission? Ouais. Là, maloba na suka. Voilà, maloba na nga soki eza kaka ke nayebi ke autour ya Barcelone aza entouré na baartiste comédien, et puis na niveau ya likolo toza na bakulutu, baprésident na biso oyo baza na makambo wana. Nayebi ke na minute oyo masolo déjà ezobetama, comprendre ti président Caleb aya. Et puis nayebi ke même aza nanu kuna, bapele ezokende, tozoswa déjà na baniveau ya batelefone. Nayebi ke na niveau ya corporation naza sûr ke solution ezala nango trouvé à l'amiable. Omoni, okosalir mpe motu s'il s'avère ke Naomi moto aza na tort. Lelo nakoki kosalir motu, nakoki kosuye motu, mais naleki kaka na télévision, nalobi en tout cas, je présente, na présente baexcuse na ngai, eleka nango. Président Caleb mpe soki mpe asalaki mwa erreur, soki mpe asali mpe kaka na erreur, bon, nga naleki na nga biso yeyo tomona mikolo Kofi na nani, no Kofi na Zacle, tomoni bango en image. Kofi moto azoba bi ndeko na ndeko na ye, ozo comprendre? Donc ba bayokani na bango, bakomi na tribunal te, bien ke bafinganaki, balobanaki, bakokolobana. Donc biso mpe je pense que tokomaka na niveau wana, ndeko na ndeko na ye. Donc Caleb na leki na ye, Naomi na yaya na ye, tosuka vraiment wana. Je nga naza sûr ke tosuka wana. Oyo bazozela bango na parquet q, oyo bazozela oyo toya totya bacaméra, Naomi ayaki na parquet, Caleb ayaki na parquet wana, tokóma te, tosuka na ANTPC. Voilà kaka ndenge Géri Competox nalobaka, nalobaki na bino, soki okomante na émission Naomi Barcelone asali, soki okomante na émission président Caleb asali, komante na motema bolingo, komante lokola mwana Nzambe, luka otya kimia, kopelisa moto te. Nde tozomona bato na soloka mosusu balinga bapelisa moto, biso toza toujours au milieu du village. Affaire à suivre, qui dit mieux entre Naomi Barcelone et na président Caleb Tukebana. Toza na posa oyo aza na raison azwa raison, oyo aza na tort azwa tort, mais sauf tokóma na bazuzi te, tokóma na numéro na niveau ya tribunal te. Donc yango wana vie Gauthier alobi to arrange yango na ndenge ya famille, parce que soki boke na ndenge ya bazuzi, un oyo akokweya akotika na kanda ya moninga éternellement, ekozala mpasi mpo alimbisa ye. Mais soki boke na ndenge ya famille, ekozala nango na famille, ekozala nango na bamande te, eza bongo te ya kote bamande te. Puis eloko mona omoni, Naomi afingi te, Caleb afingi te. Sikoyo yo na bacommentaire mokofinga pwana elongo na okambo yango wana. Naomi afingi te, Caleb afingi te, bo yo oza na katikati, obanda kofinga mpo na nini? Tozoloba likambo oyo, Kongo telema. Ezala émission ndenge olobaka Kongo telema, biso tozobunda mpona amour ya Congo, amour ya bacongolais. Donc tokoti, tolobi kaka na sens ke bacongolais babetani mitu, tokobunda entre congolais, makambo oyo ekisila, ebomana nango moto. Et puis 12 000 dollars mpona président Caleb, nayebi ke eza nango eloko moko te. Akoteka kare na ye moko wana, apesi nde mbongo wana, moni eza nango eloko moko te. Mais nalobi te ke azwaki na mbongo, mais nalobaka na bandeko ke mpona président Caleb mbongo wana eza nango eloko te. Mpona Naomi mpe na minute oyo mpe au-delà oyo mbongo wana ekei, nayebi ke Naomi aza vraiment avant pour bakozanga mpe mwa susu mwa eloko mo na kesi na ye te. Donc baza bato bakeleli te, bazangi te. Donc tosunga bango nde to apaiser tempête, bayokana ndenge kaka Kofi alobi, ndeko na ndeko na ye, basimbana lisusu loboko na loboko. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka, bocontinue toujours ko s'abonner na chaîne na bino Feza TV RDC. Mabela Dinganga, merci à toi. Merci na ba bana membre nyonso, merci na président na biso, notre président Raphaël Walcon, mapesi yo bambote ebele. Bana Londres et tout, bambote na bino. Alicia la force tranquille, Niki la mère des garçons, Francis Thio Moulouba cher, napesi yo bambote ebele. Salon Bercy epai ya Jackson Mangala, nazolela bino mabe. Ve nanga Claude Ndombasi, nazolelo mabe. Et puis ma abe, mama abe, mama na Alison. Tala kaka yo. Et puis mama Magui moninga ya mama Lili, bambote na yo. Mama Wete Pedro, zwa losako na yo yango wana. Mama Pasteur Titi la source, wana bana membre. Soki olingi okoma mpe mwana membre, kota kaka na liste oyo ekosala bien. Bakotanga kombo na yo ya kotie moi deux personnes quand même lelo, faut bwaka quand même. Te ana abwaki lelo Claudie Lukala Kasongo métis noir. Ye mpena nabwaki lelo. Nayenga so nayenga motangatanga mpo otalaka grand prêtre, mais kotangatanga mwa mingi eza lelo mpena. Claudie Lukala Kasongo métis noir, napesi yo mpena bambote esika ozali. Et puis napesi mama Bokilo, mama Adrienne Enongi, mama Bokilo aza na Bruxelles. Napesi mama Bokilo mbote, Adrienne Enongi, mama na Paola, bambote ebele yango wana. Voilà, merci beaucoup Tokomi Nasuka. Quant à moi, Jerry Covetox, DCS7 de la presse, affaire à suivre entre Naomi Barcelone et président Caleb Toukebana. Nakotikala toujours, conseil la bino musala. Bye bye, on se retrouve l'émission Koya. Ciao.